Merci de vous savoir nombreux, vous qui nous suivez en direct de Africa Info. C'est Politique Info. Nous sommes ici à la commune de Bumbu, juste en face de la prison centrale de Makala, Toyaki Pros. Jugement eleka correct. Soki eleki na ndenge moko ya bien te, na ndenge moko ya politique, ke eyebaka wana eya chose vrai. Bokomona mboka oyo na mposa développement ngo, boluka toluka solo, toluka yango. UNC toboyikote cash yokasi bango, makambo ekosimba lisusu. Tozala mpe baréaliste te. So ndenge eza boye, nde toza cash na FCC, yebaka ke de so ndeti eya ndeti 3 beki. Soki yebaki yake beki moko ekwei, gan beki mosusu ekwei ban. Ah, boni kuna omona kutu batalamuka baloba kutu bilobela lobela te. Bango kutu namoni baloba, bango kutu bakoma babayeke no te, procès eleka na TV, totala ndenge procès koleka mpo toyeba makambo ke kaka bato toya na bango na kola coalition. Bango nde bazala mwana biloba yango. Topesa bandeko na biso ya coalition makambo oyo so bomona ndeti blague. Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko, Afrique Info avec Frank Semai Kiyandankala, twende. X Bas Marandura. Frank Semai. Kwa mando oyo, soki daya babiso deya toboyikote UNC, toboyikote cash yokasi bango, makambo ekosimba lisusu. Tozala mpe baréaliste te. So ndenge eza boye, nde toza cash na FCC, yebaka ke de so ndeti eya ndeti 3 beki. Soki yebaki yake beki moko ekwei, gan beki mosusu ekwei ban. Ah, boni tozala mpe réalisme. Président Félix azwa bokonzi, yebaka soki boyebaka te, na mboka na biso Congo, mpo ozwa pouvoir, okozwa pouvoir yo moko te. Ata osali ndenge nini, pape Etienne ale ye moko te alukaki azwa pouvoir, azwaki yango. Il faut kosala allié. Yeba mpe mboka na biso, bato bayebaka te ke non, toyali ndeti na Baluba, tozali na Baswahili, tozali na Bangala. Yebaka mpo ozwa pouvoir na Bakongo, mpo ozwa pouvoir, il faut luka osala coalition. Soki osali coalition, ata toya super super, soki oposa, soki nini, yo moko okokoka te. Po yeba dake este kuna Kamerhe déjà azokanga este. Yeba na Kamerhe nde azokanga este wana, déjà eya lipa na kwanga te. Bongo kuna atumbami mpo asenga justice esalama, libération ya mwana mboka. Soki ndeke wana amitumbi ndenge wana, nde balobaka ata mosusu ezali ebandeli. Soki boza na posa ke makambo ekende na ndenge normal, jugement eleka correct. Soki eleki na ndenge moko ya bien te, na ndenge moko ya politique, ke eyebaka wana eya chose vrai. Naoyebisa bino, bokomona mboka oyo na mposa développement ngo, boluka toluka solo, toluka yango. Bokomona, oyebi ke moto asalaki méthode mpona tozonga bomoko, eya pamba te. Babengaki le pacificateur, akendaki epa Mbemba, akeye epa nani. Tozosenga justice esala mosala nango normal, ezwa bainjonction x te, y te, po tomonaki déjà bainjonction ekomaki. Okomona ke bakobengisa moto ya FCC, okomona bazokotela ye epai ya ministre ya justice mwa biloko moko mike na badire. Toya biso toya na coalition ke ngai nayebi ke bato ya UNC baloba bilobaloba te, po kuna motu esalaka. Toya na bacadre oyo bayebi me bamilitant na biso baa bamilitant lokola bamilitant baparti mosusu te. Moto akoso te, moto atrahir Vital Kamerhe na UNC azali te. R déjà kaka bakotia Vital, bakotia Vital na prison. Yebaka déjà bamembre na biso na bahaut cadre na baministre batelemaki mpo basala ku déclaration. Bamona telefone eleki na prison, ayebisi bango ke non, pas question ya kosala déclaration, tosoutenir Félix Antoine, tosoutenir ye na cash, toza kaka na bomoko. Moto akotrahir azali te. Oyo akotrahir, nayebi te nani akotrahir président Kamerhe. Bisutu biso na UNC, moto azali te. Motuna eza boye: borespecte bamesure barrière te. Balobaki par rassemblement 20 personnes, bino boye ebele yango, la police bapanzi bino awa. Te, biso bakoki koloba ke no méthode. Omoni ngai nde ezali, ngai nali mobilisateur, natambolaka, na otambola na désinfectant na ngai. Nasalaka mpe sensibilisation mpo na makambo ya corona virus. Naza na cache ne na ngai. Oyebi INC ezali parti ya masse. Comme ya parti ya masse, parti ya masse ya pasi. Yo oloba mpe olobi ata eloko moko te, bato bakoya na bango kaka ndeti nga sikoyo nde nga moko nano papa na nga kame nga moko nali charge ya animation mpe mobilisateur ya INC. Sikoyo papa na ngai bakangi ye aza na problème, ah wana nini yango nakoya me na raison ya panza bino nakopanza wana biso mpe toza toa mwana ba respect, mais bango sikoyo bakosala yango na ndenge moko ya mabe, na ndenge moko ya mabe, bazali bazosala yango na ndenge moko ya mabe. Na mokuse, tokosenga na la police na biso, il faut bayeba kotosa baréalité ma makambo. Biso ere tozali embarqué, toye toza na bacache-nez na biso. Nga mo ere moko mpe nazoyebisa bato ere moko mwa distant biloko mwa ndenge wana, kasi yebake na baparti de masse moto akosa yo te. Tozomona mpe bato mosusu bakosala bacampagne ya bacoronavirus. Omona député moko boye ou bien politicien moko azali aya mpe na bato baoleka mpe ta mosusu 20 ke comme ata mosusu mpo na campagne. C'est ça ke mpo na baparti de masse, en tout cas ya pasi mpo na ke oyebisa, mpo biso toyebi na tobengi mutu te, topesi mpe mutu moko te kozwa mbongo oya awa. Mutu ye moko avandi na ndako, namoni ke ah, oyo président na nga aza na problème, aye. Yo sikoyo okobengane ndenge nini? So obengani ye nzeko obengani. Bon, biso nyonso toali prudent, toza na bacache-nez quand même. Tozo ena oloba non, naoza mwa na distance mpo ani nayebi ke non, mamalade ezali kwa mutu ezosala. Toyeba bakati courant. Question bakati courant eyali réalité ke biso toyebi ke procès oyo président Vital alobaki ezala na TV mpo ani bato ya bafacebook na bato oyo batelemaka oyo balobaka soi disant oyo biso so bakombakombakomba, bakende batala procès politique. Basala yango na se ya nzete te. Biso on est en train de faire la politique active. Ere olobi toye awa, tozolanda mpe télévision. Nous na INC mpe toza bato oyo toalaka formé, toa bato ya bibu, toali parti ethnique te. Ngai na moto ya Bandundu ti ke na ye na ndeti parti ethnique te, mpo otali ke ebele bato baoloba bainjure ya mabe na président Vital eyaka presque mingi ya mwana bato ya moto kaka bato mpe kaka mingi ya Kasai. Donc eza ezolakisa déjà te tozoloba mpo deya bato nyonso bayebi. Prêcher tribalisme. Te, bango nde motu bazoprêche baza yango, mpo e bazoya wana omona ta mosu omona kaka bango nde motu bazoya. Biso eloko wana toyala nango te, biso toyala tribal te. Biso tolanda makambo ndenge ezalaka. Bango nde motu baya na esprit wana, babaki ke totika justice esala mosala. Ere yo ye ozoba moyibi, oloba n'importe quoi. Ngai sikoyo mpe na soki ngai naza wana, nakolobela yo mpe nakotyaka mpo moto akobangisa moninga aza te. Biso Kabila todéfier, ayaki na pouvoir na mboka oyo. Bongo yo ata ozwi pouvoir, biso kutu tozala toya makila mpe ya opposition ezali ndenge ye moko Vital Kamerhe azalaka, makila ezosala. Moto akobangisa biso, parti moko ekobangisa biso te. Nous sommes des alliés, tokosimbana mpo na mboka ekende liboso. Soki boye na logique keno botya ndeti bakokota makambo ya politique, makambo ya ethnique, yebaka bozoluka nde ta mosusu eloko ya mabe eyeba kosalama. Nde eloko to kokebisa ebele ya bandeko na surtout balie na biso, bolinga te ke bamakambo oyo ekende balie ya cash, même ata balie na biso ya FCC, même ata bato mosusu kuna omona kutu batalamuka baloba kutu bilobela lobela te. Bango kutu namoni baloba, bango kutu bakoma babayeke no te, procès eleka na TV, totala ndenge procès koleka mpo toyeba makambo ke kaka bato toya na bango na kwa na coalition. Bango nde bazala mwana biloba yango. Topesa bandeko na biso ya coalition makambo oyo se bomona ndeti blague. Kamerhe azali vrai leader, ali parti ne ya maleti te, parti ne eza maleti te oyo baparti ke eza na bato misato mibale. Parti ne eza parti de masse. Yebaka ke soki na oyo nyonso ya nango kaka rien que le début, commencement ke so toya na mposa ke makambo esala ekende malamu. Bolinga to balanda justice ndenge esala makambo nango na ndenge nango. Toboyi bainjonction na justice mpe bacommentaire ya ba surtout balie na biso. So bacommentaire ya buzoba bazotya ngo mpo na Vital mpe biso tokotya. Yebaka deja kopekisa ke makambo ekende malamu, ekepekisa baperdant ekoyala na biso na bango. Ta mosusu bazoyeba te, so bakanisaka ndeti ka UDPS tolongoli Kamerhe, ndeti biso tobini toya na pouvoir 100 ans. Ah, na mboka api président moko atikala esi kozala na pouvoir ti yeso te. Oyo soki balobaki ndenge wana, toyebisi bango 2023 sikoyo na ndenge tosalaki baaccord na biso. Soki ezali ke totosi baaccord na biso. Normalement ekoyalake na ndenge toyokanaki ke non, 2023 président Kamerhe. Question eza ke non, baye esalama na ndenge ya koloba mabe, koluka ke mpo na kosali Kamerhe, ntango mosusu kobebisa cachet judiciaire na ye. Na sir biso na kini tolobaka ke na sir oyoki déjà na réalité kota ba Est wana, yeba mboka na biso d'abord ya fragile. Tolanda makambo na ndenge ya botosi. Soki tolanda na ndenge ya bien te, ekozwa biso nde tokozala baperdants biso nyonso na babia biso nyonso, tout Congolais nyonso. Merci bocomprendre, ezalaki ndeko na biso chargé animation ya UNC. Donc bozo comprendre, ndeko Gametre chargé animation. Donc bocomprendre, mutu mbutu kaka eza, mais je suis obligé d'arrêter ici pour topesa bino image ya bien. Voilà, merci. Merci de vous savoir nombreux, vous qui nous suivez en direct de Africa Info. C'est Politique Info. Nous sommes ici à la commune de Bumbu, juste en face de la prison centrale de Makala. Toyaki procès à Vital Kamerhe, président national UNC, honorable député, directeur de cabinet des chefs de l'État. Mais badisperse biso nyonso na bamilitant, na bajournaliste, na bato nyonso bayaki. Moto aza na droit te. Non seulement ça, mais la police ezopanza biso ti tose retrouve côté oyo, mais avec un membre de l'UNC, tomekana kosola na ye, aexpliquer biso. Bonjour papa. Bonjour. Oko se présenter? Bon, moi je m'appelle Jean-Claude Kalenda, nazali membre ya UNC, chargé à recrutement à niveau national pour la province ya Lomami, mais j'habite Kinshasa. Ok. Voilà, et oza chargé à recrutement, mais quand on expliquer biso lelo le 11 mai, toza awa na prison centrale ya Makala, problème eza nini? Problème ezali na banzi mokili mobimba eyebi lelo le 11, mpona biso bana UNC ezali date moko historique. Toyaki mpo tokoka kosoutenir début ya procès ya président na biso national, mwana mboka Vital Kamerhe le pacificateur. Yango emoni biso toyaki, tolandaki mbela ya bakonzi ya mboka en respectant loi ya mboka oyo ya confinement. Nous étions là de façon que tokoka kolakisa bolingo na biso epai na ye, malgré aza na kati ya boloko, mais azali na kati na biso ya mitema. C'est ça présence na biso liboso. Mais tose retrouve awa na le destin na commune ya Bumbu, tokimi prison centrale ya Makala, awa toyolukani. Effectivement, mwana mboka, ezali mwa mawa mingi tose retrouve parce que tozali dispersé d'une manière sauvage epai ya la police nationale. Nous avons vu un certain colonel qui pilotait batroupe na ye. Nous étions là disciplinés, mais c'était une façon ya koyebisa biso soit que vous n'êtes pas autorisé d'être ici, mais Voilà, bocomprendre que tochange lisusu endroit, donc bazolandalanda kaka, tokomi esika oyo, mais tocontinue na mwana mboka chargé ya mobilisation ya recrutement. Papa, sikoyo tokomi tose retrouve na kati ya baavenue boye, problème ezani? Bon, nabanzi omoni yango ndenge biso toyokamwa, badisperse biso na la police. Tokomi kutu mosika, toza mosika, la police edisperse biso. Toyebi réellement eloko nini eza na kati na bango te, mais mpo na biso toza kuna te. Nous déplorons seulement que des choses pareilles ekoki kosalama te. Comme je venais de le dire, toyaki mpo to appuyer, to soutenir mokonzi na biso na procès oyo azalaki soupçonné comme a détourné deniers publics et consorts. Yango nde toyaki. Bon, nous nous retrouvons ici par volonté à la police. Ok, mais bino mpe ntango baopekisa bino, pourquoi botikali te na baconfinement na banini? Boyaki wana kosala nini? Toyaki mpo to soutenir d'abord physiquement mokonzi ya mboka. Toyaki na un nombre réduit. Vous me voyez bien, nazali na cache-nez. On a respecté barègle barrière nyonso wana, mais à notre grande surprise, nous avons vu ce que vous tous vous venez de subir. Mais ce que cela n'empêche, tomonaki mpe na kati na biso, toyebi soki bainfiltré bazalaki, mais nous, pour l'UNC, nous étions bien cadrés. Tozalaki na nombre moko réduit de façon que tozala wana soki procès eza na kati, biso tozala libanda, toza na batelefone, tokolanda yango même na baécouteur na biso. Nous ne sommes pas venus mpona tosala mobulu. C'est pas le temps, c'est pas même, totikala kosala yango te depuis que président aza na kati ya prison. Totikala kosala mobulu ata mokolo moko te. Nous sommes respectueux des lois de la République. Bo pourquoi botikalaka na bandako te, bolingaka boya awa? Effectivement, ça c'est une très belle question. C'est ce que je venais de dire. C'est une façon de kolakisa moi. C'était un échantillon seulement. Après Milulo, après interview, ngai personnellement, je me rends na enseignement na siège na biso ya interfédéral mpo tokoka kovanda na baninga, tokoka kolanda mpe procès comme tous les peuples congolais. Ah, yango omonaki tokoki wana. On n'allait pas rester jusqu'à l'infini. Après soki kaka audience ebandi, on allait prendre des transports, tozonga na biso na kati ya siège na biso interfédéral na enseignement, mpo tolanda procès de façon que totala ndenge nini ezoleka. Mais mwana moko akozala innocenté parce que aza maboko pembe. C'est un procès, toyebi eza politique, ça ne va pas vraiment l'engloutir. Mais babiso babengani bino parce que mikolo oyo Makala ekomi lokola siège ya UNC, bozokota, bozobima, azobenga bino. Eza yango te nde raison oyo epesi bango kanda? Bon, parfois, comme olobi, ekoki kozala raison mpo na bango. Tu as parfaitement raison. Mikolo mpenza Makala prison ekomaki lieu ya pèlerinage, ekomi lokola Mecque mpo na bamusulman, Rome mpo na bacatholique. C'est ce qui est vrai. Le président est là. Bon, par sympathie, on allait les voir, mais il y avait, tozalaki kokende na mobulu te. C'est sur ordre, permission ya badisposition oyo ezali na prison. On allait à un petit groupe et nous recevait conforme horaire. Après tozongi, parce que il faut amonaka biso tozalaka pembeni na ye. Ça veut dire que tokende kuna na manduki, tokende kobimisa ye te. C'était une façon ya koconforter ye kaka: no, président, yo ozala na kati, biso toza libanda, tozozelaka justice ya mboka esala. C'est pourquoi on y allait. Tozalaki na intérêt mosusu te, ou bien toinfluencer, ou bien tolakisa nini, ezalaki te. C'était seulement pour les réconforter moralement. Mais ndeko mwana mboka, tozokende mwa ebele te mpo déjà toza na insécurité nde toza boye. Mais tolingi quand même oyebisa biso ndenge la police ezopanza na bato baoteka pembeni ya prison na banini, okosenga na bango nini? Vraiment, okomi na esika wana parce que esali biso mpasi. Il y a des gens qui ne sont pas même intéressés na kati ya procès oyo. Nous avons vu des mamans na bilamba tombola, bato baoteka biloko lokola baavocat. Ezali na temps moko minime, soki ebebi vraiment, c'est bato bana confinement, bavandi, baoteka mwa nguba na bango. Mais on a dispersé, nous sommes très loin, tokomi déjà na Bumbu. Vraiment, tozosenga na bakonzi ya la police, vraiment, s'il y a des manifestations à faire, il faut quand même que nos gens, na panzi balobaka te, ce sont des professionnels, mais la façon dont nous avons vu na niveau ya Makala ya prison ezali bongo te, parce que nayebi te ndenge tozoba, parce que ils vont, baokende, nayebi te soki baleki de alandu, biso nde tokoti na Nayebi te soki bakoma ti na marché kuna. Mais soki ekomi na marché, vous voyez, pagaille, ça va paniquer, la population sera vraiment, ce n'est pas bien. Tozosenga na bakonzi ya la police, ce n'est pas ça. Nous voulons pas voir une seule police. Tolingi quand même ordre, mais ce que nous voyons ici, vraiment, eza mwa pasi. C'est ce qu'il faut, nous déplorons vraiment comportement. C'est un état de droit. Non, l'état de droit ne peut pas dire un désordre. Le droit, c'est quoi? Il faut pas permettre, il y a prison eyebani, mais ici où nous sommes ici, toza wapi? Le droit, c'est ici? Il y a parmi nous, tout autour de nous, il y a des gens, bato mosusu kutu bazokamwa. Ah, ils ont vu la police, vraiment, bah, les gens sont traumatisés. C'est pas de la sorte que état de droit, c'est pas ça. Ah, ça c'est un désordre parfois à niveau ya coordination la police oyo batindi lelo mpo basala makambo nini ya procès ya président Vital. Ce n'est pas ça, c'est pas un état de droit, ça c'est de l'anarchie. Oyo eza mpenza anarchie, eza droit te. Mais bolelaki dérapage epai Ne Mwanda Nsemi, lelo esi bolela dérapage, seke tokoloba kaka ke avant Kabila comme après Kabila, la police ye se comporte kaka ndenge moko? Non, jusque là, mwana mboka, nayebi so que rien n'a changé, parce que c'est toujours les mêmes gens là, c'est toujours la même mentalité. La police n'a rien changé vraiment. D'ailleurs, ils se plaignent. Omoni bazozwa mai ya bato wana, babino biso tokufa nzala. Après, ils prennent de l'eau ya bato sans kofuta. Est-ce que c'est ça, hein? On ne peut pas admettre que la police puisse se comporter comme ça. C'est-à-dire, après Kabila est égal, avant Kabila est égal, après Kabila, il faut que la police soit disciplinée. Hein? Il faut à base à discipliner. C'est ça que nous demandons vraiment. S'il faut refaire la réforme ou bien réforme de la police, police ou bien mise à niveau, il faut quand même qu'on puisse prendre ces gens. Mais boza na baefo, boza na bacentre ebele batangisaka bango. Qu'est-ce qui se passe que na pratique bango moko babafuaka droit? Non, je pense que les gens qu'on avait recrutés, namonaki mwana mboka Kanyama, il paraîtrait que celui qui coordonne ma formation, c'est quelqu'un qui est discipliné. Je pense qu'il peut saisir là-bas le banc, azwa mwa bainitiative. Il y a des jeunes gens, ah, bah recycler bango, ceux qui sont déjà à l'âge, ils vont en retraite. Après, on prend les jeunes gens. Pourquoi pas ne pas lever un peu le niveau? C'est ça le problème. Niveau ya recrutement, on prend les badauds sur la rue, après on les fait les policiers. Non. Mais bakima mpe bakuluna, moto asala ne kuluna, botie na la police, akoma nde kosécuriser bato na biloko na bango. Non, d'ailleurs, ça, ce sont de vrais complices. Moi, j'en connais, j'en connais. Ils prennent du chanvre avec tous ces gens-là, ils font n'importe quoi avec tous les hors la loi. Hein, ce sont parmi bami na bango un monsieur qui est respectueux, vous le voyez comme ça, on va l'embrouiller, mais ces gens-là, baninga na bango, c'est connu. C'est pourquoi nous demandons que la police soit recyclée. Il faut bakoka kozwa mwa mateya ya sika, de façon que tokoka kozwa un espoir ya kozwa changement mpenza na kati ya la police na biso. Sinon, changement ekozala kaka un mot la fin et ça va aller, hein, et ça va s'arrêter comme ça. Toyoki mpe ke bazokata courant, bon, barumeur ke courant ekozala te, bakopermettre te mpe Bacongolais batala procès yango en direct. Non, ça, je peux quand même adhérer na logique wana, parce que depuis là, na réunion nyonso tozali awa, je n'ai pas vu le courant. Même moi, chez moi où je viens, moi j'habite la commune de Kinshasa, je n'ai pas vu du courant. Mais toyebi te. Et pourtant, ça a été demandé que comme toza na confinement, ça fait partie mpe eza histoire ya mboka, ezali mbongo ya bana mboka nde ebungi. Faut bana mboka bayeba te mbongo na bango esali nini, nani azwi. Mais bakoyeba bango ndenge nini? Ekomi lokola mikolo ya bale, bakataka courant. Non, ils doivent laisser les Congolais suivre le procès, ils doivent donner du courant, parce que paraîtrait toutes les entreprises ne fonctionnent pas. Oyo baconsommaka mwa courant ya makasi, batika biso, batika bana na biso, batika bakoko na biso, batika baya na biso, batala ndenge nini procès ezokende. C'est ça, vraiment, c'est déplorable, vraiment, monsieur le journaliste. Mboka, toyebi te soki mokonzi ya mboka Félix alandaka mpe biloko ya boye. Il faut quand même azala na baservice oyo. Bato ne bayebisaka ngaka alandaka. Alandaka, mais soki azolanda vraiment, tosengi na président Félix, c'est ça le moment. Biloko ya boye vraiment, parce que c'est eza dossier ya présidence, eza mpe dossier ya présidence. Il faut que bato nyonso bayeba qu'est-ce qui se passe. Ah, vraiment, tozali na kati ya koregretter mingi comportement ya bakonzi ya SNEL. Toyebi te si on va demeurer toujours comme ça avec le SNEL, malgré gratuité ya, non, ya sanza oyo tokofuta courant te. Ah, toyebi te, mais courant yango tokofuta te, tosaleli yango te. C'est ça aussi un grand problème. C'est ce que je peux vous dire, monsieur les journalistes. Bon, pour finir, quel espoir pour Vital Kamerhe, qui est encore présumé innocent, mais avec les charges oyo tozoyoka, on dirait il est vraiment présumé délinquant? Non. Et effectivement, comme tu viens de le dire, moto nyonso azojouir na présomption d'innocence jusque là. Moi, je ne peux pas prédire, n'est-ce pas? Mais c'est comme un papa qui voit son enfant aller à l'école, alingi mwana azwa. Je ne peux pas dire que soki mokonzi na ngai asali mabe, balimbisa ye te. Mais avec tout ce que j'ai comme élément, parce que tout le monde oyebi, monsieur journaliste, le problème est qu'il y avait eu intoxication. Bakosi bana mboka ke Kamerhe saut de mouton, Kamerhe kisi, Kamerhe nzela, tout ça, c'est pas lui. Des maisons préfabriquées. Lui, c'est un problème ya ndako kaka. Bandako yango babanzi boyebi, mosusu déjà ezotongama na camp church, mosusu eza na Balobito na Dar es Salaam, mosusu eza na Matadi, mosusu eza na port. Yango toyebi ke vous connaîtrez la vérité et la vérité va vous franchir. Lelo soki ebandi na banzi, c'est pas lelo qu'on va dévoiler tout, mais procès ebandi lelo. Et puis il faut rappeler que c'est le premier procès, donc c'est le début de la phase juridictionnelle. Effectivement. Bato ebele bakanisa roi juridique, sentence ekweya lelo. Non, c'est un dossier qui est au pénal, ça peut prendre le temps que ça peut prendre. Mais mpo na ngai, nayebi tiki bien que vérité ekoyebana. Je ne dis, nazali koinnocenter président na ngai te. Moi, je ne suis pas le juge, mais avec les éléments, ce que nous voyons, parce que ngai moto nayebi biso, je connais. Boza na bafaits, mais bango bakodire droit. Oui, nous, nous avons les faits, nous avons les faits, et les faits ezali droit ekozala na avantage na biso, parce que bandako ezali déjà. D'ailleurs, quand vous, c'est-à-dire, il y avait l'intox Kamerhe 350 millions, mais lelo on nous parle de 47 bien 57 millions, vous voyez? Mais bambongo mosusu wana, saut de mouton, c'est pas Kamerhe, bakisi, c'est pas Kamerhe. Lelo, est-ce que population ayebi ke Kamerhe est là que pour les maisons préfabriquées? Mais bazwi makambo nyonso, bazwi, allez, Kamerhe moto bazwi 350 millions. Voilà comment la population a été induite en erreur. Voilà, nous devons chuter parce que déjà tout a moins insécurité, mais le Messie a tout expliqué. Une dernière question. Si Vital Kamerhe est condamné, réaction na bino, bayebi enterrement na ye politique yango wana, parce que azali so éligible te? Non. Je vous dis que le 10 juin, UNC ezokokisa 10 ans. Kamerhe, il nous a déjà formé. Nga moto nazosoka, je suis parmi les pionniers ya parti. J'ai commencé avec lui. Le parti est implanté dans le monde entier, pas dans la République démocratique du Congo. Nous sommes là, bon, comme Fédération France, partout, partout. Comme j'ai un ami à Fédération Strasbourg. Effectivement. C'est-à-dire que soki tolobi ke soki ke esami ke mwana mboka Kamerhe akangami na boloko, le parti va fonctionner et nous sommes structurés, ce n'est pas la fin du monde. Tokobondela kaka te mikolo bakokatela ye, Nzambe asunga ye, nzoto ezala kolongolo, mais le parti va demeurer. Nous sommes Mandat spécial Aimé Boji, c'est vrai? Non, ah, non. Aimé Boji, c'est le secrétaire général adjoint. Ah, joué intérim. Aïe, non, ce n'est pas. Donc, lettre wana etamboli ya fait. AR yo ozoloba wana, omonaki mpe mosusu badécharge, balongoli ye na révoqué ye na cabinet. Alors, est-ce que innocent nano bakati problème te, bakolongola ye sur base ke infraction nini asali? Oye pa bando osambaka un mois na Makala na ndambu, mais aza kaka directeur ya cabinet. Mais vous avez vu avec le sénateur Bemba quand il a été à la, il a fait 10 ans, il était sénateur. C'est ça, il est revenu, ba mbongo na ye ya nini nyonso azwi, parce que ntango bakateli problème te, il est toujours directeur de cabinet, à moins que monsieur Félix, le président de la République, akoka ko, mpo oyebi esika yango bitumba eza makasi, mpo makambo ya mbongo toyebi esika euti. Bolelaka kaka. Te, tolelaka te. Oyo UDPS acombattre. Non, UDPS ba bapartenaire na biso, mais toyebi ke na kati ya UDPS bato nyonso basepelaka na mwana mboka Kamerhe te. Tozo ba UDPS nyonso te. Na UDPS il y a des brebis galeuses, toyebi bango, mais ce n'est pas dire que tout le monde na UDPS bakombataka biso te. Mais ezali nango makambo ya mokili, même les enfants na kati ya libota, même père, même mère, parfois moi bakuba ezalaka. C'est ça, on peut pas dire que c'est tout l'UDPS qui nous combat. Toyebi que il y a des gens instrumentalisés pour des raisons de la cause oyo basalaka te de façon que mwa mbebe ezala, mais bayeba ke avec Nzambe tokolonga. Mwana mboka Kamerhe akobima na ye na boloko na bilelo te, mais bokanga sikoyo problème tokozala eza ya 2023, parce que wana tolobeli yango te, hein. Mais yango nalobi, soki aza déjà condamné, éligibilité elongwe. Donc dossier 2023 bolongwe. Au cas où, mais je vais vous surprendre, Vital Kamerhe asi asala biso, mais pourquoi pas nga mwana mboka mpe napesa candidature na compte ya UNC? Yo oyebani te. Yo na élection municipale kutu baozwa te. Te, mais kombo déjà nalati wana ya UNC eza déjà kombo ya monene, c'est-à-dire na parcours ya mabe. Non. Mbongo kobunga ya bakojo ya badialogue ya baunion africaine. Non, je ne vais pas entrer dans le débat wana, il y a manger à boire. Vous comprenez, mwana mboka? Te, nabika so olati nkombo ya Vital Kamerhe na candidature ya présidentielle, yo mo oyebi ke ozwa te, parce que ye moko déjà na makambo oyo, et surtout que s'il est condamné, donc eza mwa mpasi. Te, ezali mpo na bongo te. Na banzi toza na mwana mboka moko balobaka na ye mpe ke bato na ye baliaka bato, basalaka boye, mais tomoni na tele mwana mboka yango mpe azali te, badéputé na ye mpe bazali te. Ye mpe soki apesaka candidature, parfois alingi aleka te. Wana ezali bilobela bato, c'est pas la réalité. Nous connaissons les Congolais. Congolais toyebi balingi makambo. Lelo alati, alamuki, aloti, bon, akomisi yango réalité. Ce que je vous dis, tenez, l'UNC, c'est un parti de cadres bien structuré, mais je vous dis, kanga date ya lelo, na 2023, si ya élection ke mpo yo olobi ke soki bakangi mwana mboka, mais soki bakangi te, Kamerhe sera président na 2023. Ça, je parie. La liberté provisoire kutu aozwa te. Te. Trois fois esimbi. Te, akozala. Voilà. Ayebi. Tokoshite na biso. Merci. Voilà, ezalaki ndeko na biso, encore une présentation. Ouais, ezali mwana mboka Jean-Claude Kalinda. Nazali chargé ya recrutement na niveau national mpo na province ya Lomami na compte ya UNC. Yango na ye kosoutenir président na biso e nasengi na bana mboka nyonso ya UNC bazala kimia, bazala bamela mai ya pio. Oh, ouais, la guerre n'est pas déjà perdue, nous sommes là. Totiki la justice asala makambo na biso. Le président n'est pas encore condamné et il ne sera jamais condamné, c'est ça. Merci, c'était monsieur Jean-Claude Kalenga, ye nde tosali na interview oyo na clandestinité nyonso. Faut comprendre que c'est ça les risques de notre métier. Bomesana mama ya biso na baplateau na banini, mais lorsqu'on descend sur terrain, baréalité tokutanaka nango yango oyo, donc c'est pas facile. Et c'est que moi, je condamne personnellement. Je ne soutiens pas la personne de Vital Kamerhe, mais la police doit être professionnelle, s'il vous plaît. Ce n'est pas que vous insulte, mais quand même, soyez responsable quand même. Bato baye, dites aux gens que bozala ata borespecte ba 1 mètre, ba mesure barrière prise par l'OMS, bozala boye, mais vous dispersez, vous saccagez même le bien à vendre. Namoni wana bazopanza milangi et puis bazopanza bacaméra, donc so bamoni wana caméra, ça, on condamne vraiment. Et laissons la justice faire son travail. Comme j'ai toujours dit que Montesquieu a donné le principe de la séparation des pouvoirs pour que tout pouvoir ezala indépendant. Botika justice asala mosala na ye e tokoyeba si Kamerhe ayibaki, bakondane. Soki ayibaki te, bakolibere ye. Mboka efo etambola, mais botika quand même bato basala misala. Neti biso vraiment bajournaliste, avec les droits à l'information que nous avons, pourquoi nous les priver? Donc c'est pas trop bien. Vous et moi, nous allons nous retrouver très prochainement. Merci à Odette Les Salamegan, merci à mon vieux José Moulouma, le Bogard de Birmingham. Merci à Francine Ngembe, merci à Sia Moulex Aigle Noir, Père Louis-Marie de Jésus, Emmanuel Mandanda na Autriche, Emilia Masonama na Autriche, Maître Chou Ramboma na Paris. Donc merci na bato nyonso bosoutenaka émission na bino Politique Info. Merci na bino nyonso pour ma solo ya politique nde yango oyo. Donc vous et moi, nous allons nous retrouver très prochainement pour un nouveau numéro de Politique Info. Restez là. Merci. Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko, Afrique Info avec Frank Stemai Kiyandankala, twende.